Diladio Mouzoulou. Espoir de l'église. Sommes-nous réellement l'espoir de cette église, la jeunesse? T'as comme qu'on défie Tata Nzambé. T'as comme qu'on défie Mibek à Tata Nzambé. Bande Konangaï. T'as sambé la Kamingi. Pamba Tatuabi Mokoloté. Tata Nzambé Akatali Kambonaye. Mokolo ya posote. Ce que tu as allé dans le mariage. Pamba Tia. Et Kosa Nabison passe. Défie Adila Dio Mouzoulou. Coco Natalie Babel.
namboka na bango ba kosala kaka ba yebi yama papa oyo ezali yama papa biso epai na biso toyebi yama yama mosoki toteki yango ba mama ba kotungisa malisusu mpona nzinzali te papa tokozwa mosolo ya ebele kasi ilo bapapa ya ngenga mais mpona nini na mokolo wa lelo soki bozali koluka diama bokotimola ntango mosusu libulu jusqu'à 20 metres de profondeur est-ce que ngai bobelela nzete na diama yango nani e na mokolo wa lelo mpona nini kozwa yango na 20 metres to 30 metres de profondeur bambuta basengaki mana papa yange nalobi soki tata nzamba apesi yo eloko mpona kozwa yango akokomplike yo te likambo te tokontinue na biso kotala mosala bamama basalaki papa peke peke zongisa yango susi ya papa peke peke diama yakoyo soki etekami mentinzani ekozala etute kaka na lingomba libanga ya boye papa peke peke atiki bambuta bakontinue toyebi kurani ezalaki na papa na biso wana franc parle ya azalaki na yango susi na ye bamama susi na ye batata te bazwi yango lisusu sanke moto ayeba makanisi na ye ntango tokokoma na Kinshasa na kosuwa na papa papa ngai nayaki na yango toteka amba te soki toteki bamama bakopema na ntinzani moto moko amonaki te batamboli mokolo mobimba ntango akosonga Kinshasa ekoki bazali kobima na centre na biso papa mfuma longo alobi na papa peke peke papa peke peke bakobombamaka tata nzambe te nyonso tokosalaka nyonso moto akosalaka tata nzambe ayebi tata nzambe bakobombamaka ye te papa peke peke zongisa eloko oyo ozwi zongisa yango bambuta papa peke peke ayebi nini nga nazali koloba na ye kasi susi na ye ezalaki akende nango na ndako na ye te ntango tokokoma Kinshasa na monkoto nakobimisa na koloba na papa kasi maloba ya papa mfuma longo papa peke peke bakobombamaka tata nzambe te zongisa yango papa peke peke abimisi bambuta azwaki yango ntango nini papa peke peke azwi azongisi me mama na likambo na liloba ya papa ya ngenda bakobombamaka tata nzambe te tata mpe mama kimbangiste nyonso oyo ozali kosala nyonso ngai nazali kosala tata nzambe tokobombama ye esika moko te misalo ngai na yo tokosalaka nyonso ngai na yo tozali nango na bandako na biso tata nzambe ayebi tata nzambe ayebi tata mpe mama na ndako ya papa wa vewaki yo azali na mwa nzungu na ye bakoko na ye batikela ye papa ayebi na ndako ya mama songolo azali na mwa eloko boye oyo akotiaka elikya tata nzambe ayebi bandeko na ngai tokonoka lokola mvula te mokili ezali ya koningana bipai na bipai makelele ezali moto mosusu aningisi mokili te tata nzambe papa simo kimbangu kia ngani koningana ya mokili esengeli nga na yo tozala en ordre sur le plan spirituel mpo ete tata nzambe azala pene na biso
Kasi na mokolo malelo ba tata na ba mama. Mingi tozali kolia tozali komela. To benga mipe ba kimbangiste. Kasi sur le plan spirituel. Papa Simon Kimbangu kiangani azali mosika na yo. Azali mosika na ngai. Bamba te ha, etamboli na ngai na yo. Elongo banite. Oye ko sala kayo. Yo monete nanya yebi. Na bete la kabino li solo. Si j'ai encore une bonne mémoire, na viltanez, toke na kankamba. Papa si moi yamba kabiso. Kasi bayaka na mama moko. Makila azali kolela. Papa, ma beni nina sali, awa na fali na nkamba. Nayaka na nkamba, ça fait 4 ans la fali na nkamba. Nayaka fête, nayaka kufanda te. Yondo kanga kangai, na fanda awa. Kafitala, mama moko ya awa, aswinga na loboko, aswinga na lisapi. Liloba na ye, lokola na suyo na lisapi wana, pota wana ekomema yo. Lokola na suyo na loboko, pota wana ekomema yo. Papa, mabeni nyonga na sali mama wana. Soki na fanda na mboka oyo, pamba te, yo motolobaka na ngai na fanda, na utaka na ngai pai na biso na kasai. Papa Simon Kimbangu kianga na fandi, afandi. Ayoki mamoyo, alobi mama. Mama nino ya sali oboye. Mama oyo yo bimakana mobali na ye. Ingeta papa. Batata na ba mama. Kasi mama otangwa yaki. Version mosusu wa bombaki. Me kasi na nzembo totangi ya. Tata nzamba lobi. David alobi, nzambe ozali monene. Wabe payi biso bato tokobo mama yo. Atana kena mokili ba wayi ozali. Atana likolo ozali. E payi moko na kobo mama yo ezali te. Mamo ya sali yo boye, mama nini. Wana papa Simon Kimbangu kianga tata molimo mosantu. Oyo bimaka na mobali na ye. Et comme il y a sonné, les cambote, kende na yanda, basali sa yo, et loko moko ekoye la yote. Batata na ba mama, et pa ito wuti to yebi, kase pa ito zali ko kende, to yebi te, kase komi pene. Natanga papa mfuma mbanza, na restaurant, et pa ibatonga bureau, mama moko ayena bana. Bana bazali kolela nzala. Mololenge ya mama ngonenge azalaki okoyokela ye mawa. Elate livre me ezalaki ya malamu te. Aye kosenga bilia na bana. Mama na biso moko tokotanga kombo te abengani mama oyo. Akende! Mama, tala. Bengani mama oyo. Mama ya kena papa mfuma mbanza. Nzoke za laki mama mwilo. Melilo bana ye. Ngai na yo mae toko salaka. Toko mwona ka eti tozali ya kobomba ma. Lilo ba ya mama oyo na papa mfuma mbanza. Aki angani. Na ye na bana. Papa pesa bango biloko ya kolia. Kasi ba bengani ngai na bana. Bana yango pe ya ngai te bakotindelaka ngai bango awa. Banani bakotindelaka bango bayi bakosopaka zemi. Bana yango pe ya ngai te kasi bakotindelaka ngai bango awa. Nakei kosengela bango bilei babengani ngai na bana. Papa mfuma mbanza yaki na restaurant atombokaki. Batata na bamama. Nyo se zelinga ya hiko sana se ya tango.
Oko bomba mabrobele ndeko na yo moto. Kasi tata nzambe, oko bomba maite. Mama na likambo, moto na moto omitala kati na yo. Ne nyateli na yo, ne fandeli na yo, ne lobeli na yo. Omitala kati no tata mpe mama. Zongisa même makanisi na ndako na yo. Omitala. Ndenge na kolobaka tango nyoso. Mokolo ndaku ayebi ndaku na ye epai yango ekotangaka moto na moto miyebi lolenge ya kotambolaka moto na moto miyebi nini ya kosalaka kasi bande konangai tango epesa melinga na yo tango epesa melinga na yo ezali lisusu ya mingi te masuwa ya tata Noa ezali na libongo Kala te kelelo ekobeta porte kufungwama. Natango wana kolela pe mpasi ekoya kati na ngai ekoya kati na yo. Na mokanda ya mibeko toleki. Na mokanda ya nzembo toleki. Totangi na mokanda ya mibeko. Mokanda ya mibeko tozali bapaya te. Ezala mibeko tatanze mapesa kina Moïse. Ezala mibeko oyo tata Simon Kimbangu atika uta 1921 mibeko alingomba tozali bapaya te bandeko na ngai eloko moko kolongisa nga na yo te na mokolo masuka soki mibeko te ezala mibeko epesa maki na Moïse ezala mibeko epesa maki na lingomba yango kaka nde kobikisa nga na yo na mokolo masuka Pamba te balobiete. Mota ko sambi sa mokili. Eza linkolo Yesu Masia. Ako sambi sa ngana yo na nini. Na mibeko tatanda mba pesa ki na Moïse. Pe na mibeko alingomba. E moto yango nani. Papa mfuma mbanza. Tobenga kie nani. Mfuma minsiku. Le 29 juillet 1958, Toyebi. Accident ya lukulu. Mokolo yo papa mfuma longo atangisa ki makila na ye. Pona kokula ngai na yo moto mwindo. Tokulubeta ka histoire ya ngoma lamu. Na mokolo wana le 3 Congrès ya la ki reini. Oui. Na mokolo wana papa simo papa diangenda. Asomba kibiso na makila na ye oya tangisa ki oui. Me eza na likambo moko mingi tokolo baka yango te. Kaka na mokolo wana eza laki mokolo oyo bondeko ya sika esalamaki na yo moto mwindo na tata nzambe. Une nouvelle alliance esalamaki na mokolo yango. Tango tokosenga ka bolimbisi Et loko liboso to pesa kana papa Simon Kimbangu kianga ni fleur to kolobaka papa to pesi yo fleur pona ko renouveler alliance na biso na yo tata nzambe yango pe salama ki le 29 58 na tango wana bandimi bazalaki na 58 kasi na mokolo yango moto pesa ki papa mfuma longo fleur pona ko lakisete To renouvelle alliance na tata moli mo santu mo meli masanga un soulard Bona nini moko ba tata na biso ya lingomba te Mena mokolo yango moto apese ki papa ya ngenda fleur mo meli masanga un soulard Papa ya ngenda lobi tango na moni tatu azali ko yela nga fleur mena yebiye voisin na ngai Peni anda kuna ngai na mokoto. Oh! Ye mutazali kwe la nga fleur. Me tata oyo soki bute ya whisky Johnny Walker. E silite akote le mate. Me na mokolo yango. Ye mutazali kwe la nga fleur. Pona nini tata to mama kimbangiste te. Aela ki papa mfuma longu fleur. Me moto aela ki e fleur. Mumeli masanga. Lilo ba papa mfuma longo
Nazali pe na bana na nga ebele. Lelo bazali banda ya lingomba. Kasi siki tango wane kokia bakoya. Bango bako sala mosala tatanga ngayi. Nenge ya ngwe bongisama. Pona nini? Pambate ha? Biso beto zwe sika. Tozali babuki ya mibeko. Toko tosa ka mibeko ya pesa mela bisote. Toko tosa ka maloba ya papa na bisote. Papa Mfuma Longo abimi na mokoto. Na papa Jacques Lamvuila. Bakomi na lokelenge nganda moko ezalaki wana cheya mpwasa. Nganda ya moyi. Bakofandaka na bakazie. Mais ple oyo ezalaki koza na balabala wana. Papa Diangenda na papa Jean Kalamvuila. Ah, papa Jean Telemanan. Kuna nini? Papa j'ai lequel qui est papa Mfuma Longo a tout naé kuna nini mais papa ko kotu na ngali kamabete kuna ezali ngande ezali bar wana papa Jean Kalamvuila na motema na ye lokola papa tuna ki motuna papa ezali bar a bien papa Jean kati na bar wana bana ya tata na nga bazali ebele kati na bar wana bana ya tata na ngai Bae bako sima mosala, bazali kuna ebele. E pona nini ngai na yote, pambate, biso beto nimeli, biso beto ena tongo, babuki mibeko. Ane kona ngai, papa lobi, jeunesse zali espoir ya lingomba. Me totala jeunesse na biso, na ba fete na biso, totala ba jeune. Pambate, kaka na 1958, Ne mokolo papa Mfuma Longo amonaki couleur to lati le longa na yo na mokolo malelo vert et blanc amonaki yango kaka na accident ya lokolo le lot biso pas to mona neki toko kasi total na ba fête na biso total na ba fête na biso batata na ba maman espoir de l'église sommes-nous réellement l'espoir de cette église la jeunesse To komi ko defie tata Nzambe. To komi ko defie mi beko tata Nzambe. Bande ko nangai. To sambe la kamingi. Pamba te to yabi mokolo te. Tata Nzambe akata li kambona ye. Mokolo ya poso te. Seke to zali na mariage. Pamba te e koza na bison pasi. To sambe la kamingi ba tata la ba mama. Pamba te mokana tata Nzambe lobi. Li kambo yangwe kwa ya lokola moibi. To chaka na mabonde lefu. Papa, eza la mokolo ya feti te papa pamba te eko za la mpasi. Me tatanza mbe batinda kaete. O ya lobi yangwe kusalama. Natango ya kala bakonzi mingi ya leta. Bato mingi ya bozwi. Bazale kusenga basi na papa Mfuma Longo. Eminence. Na komi pene ya kobala na lingio pesa ngai moko ya bana na yo papa Mfuma Longo ezale ko sale fier menda mokolo malelo nan to yo kate me soki ba ko senga papa si moko mbango kiangani ni ko zala pasi ko zala soni soki biso moko to zali ko mona soni ya ngwe bongo papa molimo musanto une fois de plus Tout semble la kamingi, likamba tata Nzambe, ekata na mokolo ya mposo te, suku tozali na ba mariage, ba matea, bana na biso mingi ya basi, ekoza na bango mpasi. Yango tolobi, le 29 juillet, mokolo yo papa Mfuma Longo amonaki couleur oto lati lelo ngano na mokolo malelo vert et blanc. Vers l'espoir, yali kolon pe yase ya biso. Couleur blanche, la pureté, pureté. Oyo, okoza la sembo na miso tata Nzambe, être pur, mais biso moko total. Biso moko total ba tata na ba mama. Moto na moto kamata mibeko alingomba.
kamata mibeko ya Moïse, si ali boso na yo, okomi tal, okomi mon, okomi yeba, lo lenge nini yo zali kotambola. Lelo batatana ba maman, être kimbangiste, etikali na biso bobele na banzembo, pe na ba défilé. Mais sur le plan spirituel, tozali mon sika le kimbangisme. Yango tozali ko mouna na mokolo malelo, même sur le plan politique, a oyoki ya. Président Benin a telemi, na Maliba a telemi. Oh. Mais to bosa niete, makambo nyonso, eko wouta na yango na nkamba. Batatana ba maman, e pa yi to wouti to yebi. Et pas les alibis au kokende, toi y habite mes commis pene. Demande à papa Simon qui m'a au kiangani. Toton dit sa maman na mon limo. Kasi bonzo to moke. Le lobby sot au commis, si y a le contraire. Bonzo to e belle katina biso, mon limo moke. Namo koloma le lo. Nenye papa alobi. Bakimbangiste komi mpasi. Yango papa d'angé dans le baki. Oyo nandimaki. Na le 4 janvier, le lo na kotel tous moto na nga anje. Moto na nga d'angé dans anje. Le lenge yango salamaki. Bako kata yango. Pamate, na tango batata na biso, ya ba mama na biso. Basale ki pe bat loko la biso. Basale ki pe bat na masumu. Kasi ba ye baki ko evite makambe pele. Me biso le toza na kubanga te. Maman na likambo, batatana ba maman, tokonoka lokola mvula te. Mibeko, yango ne kolongi sangana yo na mokolo masuka, epai to uti to yebi, epai ezali biso kokende to yebi te. Toleki na mokanda ya mibeko, totangi na mokanda ya 1 Samuel, chapitre 1, verset 1 à 17. Histoire ya maman Anne, lelo ezali mokolo ya matondo. Maman Anne, moko ya mwasi ya papa Elekana. Azalaki mabota. Mbanda na ye, azalaki kobota. Kasi mama Anne, amonanaki eloko pamba, moto pamba, liboso ya mbanda na ye, pe liboso ya bana ya mbanda na ye. Kotsiola ma ezalaki, kofinga ma ezalaki, batatana ba mama. Kasi, vula nyoso papa Elekana azalaki komata na Yelusalemi pona kotonda tata Nzambe matondo kopesa matondo na tata Nzambe lolenge abateli bango mbula mudimba akobongisa ya ye moko akobongisa ya mwasi na ye mama Penina ya bana ya mama Anne akotia yango le double akei ko presente yango na musakoli na Yelusalemi. Mvula nyoso azale ko sala lolenge wana. Kasi mama Anne, ko tungisa mana ye, ko lela na ye, mpasi na ye ya mikolo na mikolo, tata Nzambe kanisela ngai. Na komi eloko pamba na miso ya bato. Ko tiole mezi esika kati na ngai. Kasi mvula we yaki, mama Anne. Malgré mobali na ye ya monaki, lolenge nino kumbe mama na ngai. Kati nanga nazana kimyate. Mama Anne a se décida ki amata na Yelusalemi. Ko remercie tata Nzambe. Mpe ko lakisa mpasi na ye na tata Nzambe. Mama Anne aponga maki. Mama Anne amipeto laki. Mama Anne asalaki ba sacrifice. Kino amata ki na Yelusalemi. Mama Anne, na kati ya tempelo, atie mabolongo na yena se, azali kolela. Tata Nzambe, na ye na we esika, pona ko remercie yo, ko pesa yo matondo. Kasi, tala likambe ko tungisa kangai, nazangi kimia, mpasi na ngai yo yebi. Mama Anne alelaki, alelaki. Yango akene ko présenter ma tondo na ye na mosakoleli. Mosakoleli e pa ya fanya kolobi. Oh, mama Anne, a wumeli boye lo lenge nini. Tango asilisi mama Anne ye, ko pesa ma tondo na ye, mam,
mosakoli ya lo mama Anne. Oko tika milango te. Te mosakoli. Na melite pe na komela kamasanga ya makasi te. Kasi parce que j'ai kati na motema na ngai, kotungisa na ngai, susi na ngai nde na ekola kisana tata Nzambe. Soki apesi ngai likabo ya mwana na kotika mwana na musala na ye. Mosakoli Eli atali mama Anne. Na miso ya bon Nzambe amonete mama Anne azalaki ya kobongama. Sur le plan spirituel, abongisama ki ya mbeta kwa kosenga. Réponse na ye, mama Anne, kende na kimia. Tika tata Nzambe apesa yo lolenge yo sengi. Batata na ba mama, mama Anne kozonga na ye, kosangana na ye na mobali na ye akomaki na mokumba. Lelo ekomi epa na nga na yo tata mpe mama kimbangiste. Lelo zali mokolo ya matondo. Lolenge nini obongisi matondo na yo. Lolenge nini oye. Lolenge nini okose presente liboso tata Nzambe nkolo sumasi ape tata molimo mosanga. Pona ko remercie ye na mvula mobimba oye abateli yo. Mama Anne ami bongisa ki sur le plan spirituel. Kasi bakimbangiste toko mona mingi awa. Pese wana ndiyero ha na cha matondo. Batata na ba mama. Matondo bako sakana kana yango te. Matondo bako bongisa ka yango. Matondo bako lela kana yango. Lolenge mama ana lela ki. Nenye tozali awa. Nani akoloba ete nanda kunangai kimia banda mokile zali. Nani. Biso banso moto na moto zali na kotungisa ma. Oye zali kati na ye. Mingi tozali awa. Na bandako na biso toza na kimia te. Mingi tozali awa makambo ya ndenge na ndenge zali kotungisa bomo na biso. Lolenge pe mama ana tungisa maki. Lolenge ngana tozali kotungisa ma. Kasi mama Anne akendeki kopesa wabele matondo na ete ya bwaki na urne. Alelaki na yango. Alakisa kimpasi na ye. Na matondo ya mema kina Yerusalemi. Lelo tatampe mama e kome pay na nga na yo. Kotungisa ma ezali. Un Philippien, Philippien na chapitre 4 voski se lobite, bomi tungisa na probleme mon kote. Nyon se bozen na yon posa, bola ki se na tata Nzambe. Yango esala ki mama Anne. Ala ki sa ki mpasi na ye. Kotungisa manaye na tata Nzambe. Kasi ami bongisa ki. Yango tolobete moto ya matie na misu ya mokolo mwalelo. Tomi peto la. Tomi peto la batata na ba mama. Mpwete tata Nzambe ayo kalibonde li na yo. Mpwete tata Nzambe ayo kakolela na yo. Mpwete tata Nzambe ape sa solution na problem po ezali kotungisa yo. Kolobate. Ngai kotungisa mana ngai papa Simo ayebi yango. Kolobate ngai na chake like na ngakaka na papa Simo ayebi mpasi na ngai. Oui, toza bakimbangisa. Toza na bandila mi balemi sa kote. Bobele papa Simo. Kasi, toka nisa mama mouli na 1921. Papa denge nazali kobela. Mama mouli wakanisa ki lo lenge nga na otoko kanisaka. Ah, mwa nazali kobela. Tata na ye ayebi. Mais tata na libanda azali ko biki sabato. Azali ko seku sa bibembe. Azali ko moni sabawai. Azali ko moni sabaye bakufa misu. Mais mama mulu na ndako mwana mpasi pe na kufa. Ah, tata na ye ayebi mwana azali na mpasi. Tata soka zongi na pokwa. Akotuna pe mama, boni mwana. Ah, mobali na nga changement ezali te. Ah, lobina tongwa mekana no matiti boy tongwa tani papa Simo kimbanga te ko salisa mama mulupe ameki matiti mabali na ye bisakie atokisi apesi na mwana changement za la kite alobite soki na fandi mwana na nga ya kokufa asala kinini lolenge bato nyoso bakosalaka
batobaye koluka lobi kolisali na papa Simon Kimbangu bazale ko sala molongo mama mulupea acheli boneli na ndaku na ye ami bongisi tata nzambe na mokolo malelo mpasi nali kati na ndaku na ngai nazali ko ya ko mona mosali na yo mpona mwana akotaki na molongo lokola bato banso tourne ye pe kokaki alobaki te mobali na te papa Simon Kimbangu pa alobaki te mwasi na te maman mposa na yo nini ah papa mposa na ngai tozali kolala te mwana nzoto ezali malamu te ah maman tika mwana bikisama na kombo na kolosu masia apesi mwana mai papa mfuma longa biki kasi tata ya mwana yango ya koloba te papa Simon Kimbangu kianga na ye te sala o papa Simon Kimbangu kianga na zali kosenga biso mipetola misukola kapwe kwa kufaki na soni pose zali na mwana batata pasteur kasi soki na moni bango bayeba oyo mwana kozalaka na yango bayeba misalo mwana kozalaka na yango tata mpe mama soki okomi na makanisa lolenge wana ekoza na yo mpasi papa mfuma longo azali koloba na ndeko moko mosali monene kati na lingomba kopesa matondo air nyonso mais soki akeye papa alobi na ye nkundi tika mosala wana papa nkundi tika mosala wana mona banganga nzambe tika mosala wana soni mais tato yo mokolo akufaki bilamba ezalaki na nzoto te yango wana batata na bamama ndenge tolobi tokonoka lokola mvula te mama na likambo na mokanda ya nzembo epai moko tokoki koboma batata nzambe ezali te na mokanda ya mibeko eloko mosusu ekolongisa ngai na yo na mokolo masuka te soki mibeko te na mokanda ya 1 Samuel chapitre 1 verset 1 à 17 tomipetola mpo ete tata nzambe nkolosi masiya mpe tata molimo soki papa Simon Kimbangu kiangani ayoka kolela na yo mpe apesa yo eyano na kotungisama na yo lolenge asalaki yango na mama Anne ekoki na koma tata mwana mpe tata molimo mosantu amen botelema tobonde nakoma tata mwana mpe tata molimo mosantu tata mosoza likolo etika komona ezala mosantu tika bokono eya tika mokano esama na sepela moko na likolo pesa biso lelo ebelei na biso ya mokolo na mokolo limbisa biso nyongo na biso mpe na moko tokolimbisaka bango nyongo na biso kotika biso na komeka mateka sebikisa biso na mabe po ete ezali bokondi nguya mpe nkembo lobiko na lobiko na kumba tata mwana mpe tata molimo santo kosengaka manzo amen nzembo bato bonso diwafanine mwana kumpasi twavuluswamo ndi a de diwafanine mwana kumpasi twavuluswamo mbi masumbu meto mawakane koweni na utundokesene mvula ya nsambu ya tusukula diwafanine mwana kumpasi twavuluswa mumbi
nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Conformément na lukutakano et pesa kibiso ningisa ete soki mondimi asali mariage de consolidation dimanche oyekolanda esengelite tokoka koyambaye nakati na lingomba nde yangwana tolingi kosala sikoyo na yango nabengi révérend pasteur Makiese nabengi papa diacre Kapita et papa diacre Bilungu toleka na salle oyezali na entrée. Pasteur, veuillez vous asseoir. Tobondela. Na kombo ya tata, moana, petata, molimomo santo.
Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe Molimo Mosanto. Papa Topesio Matondo na Tango Oyo. Poete Tango Oyo ezali na kati na mission oyo pesa ki na biso. Bana na bino Tango nyoso tobate la kapapate na bino. Yo lobi bokomi saba pakano bakoma bandimi baye oyo bazana libanda bozung sabango na kati na elanga papa ya ngonde ligi ko salama na tango yo pona reintegration ya mwana na yo na kati na etonga na yo nzambe na biso nzambe na biso nzambe na biso to bengi yo tata molimo mosanto po ete yo moko ya ko sala likambo yo na kombo ya tata Mwana petata molimo mosanto. Amen. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, pour la réintégration, nous allons faire une lecture dans l'épître de Paul aux Romains, au chapitre 6, de 1 à 14. Nous lirons bien après les 10 commandements et les interdits kimbanguistes. Ainsi, nous allons procéder à la lecture de l'épître de Paul aux Romains, au chapitre 6, de 1 à 14, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Nous allons lire les 10 commandements. Nous les prenons dans le livre de Deutéronome, parce qu'il s'agit d'aujourd'hui. Nous allons demander à Papa Diacre d'amener devant le révérend pasteur Papa Mpovamboté Arnold. Nous demandons à Papa Pasteur de se lever. Nous allons prendre notre texte dans Luc, l'évangile de Jésus-Christ selon Luc, au chapitre 15, de 21 à 24. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Le Fils lui dit, « Mon Père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton Fils. » Mais le Père dit à ses serviteurs, « Apportez vite la plus belle robe et l'en revêtez. Mettez-lui un anneau au doigt et des souliers aux pieds. Amenez le veau gras et tuez-le. » Mangeons et réjouissons-nous, car mon fils que voici était mort et il est revenu à la vie. Il était perdu et il est retrouvé. Et ils commencèrent à se réjouir. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Papa Mpovamboté, vous êtes kimbanguiste. L'Église a des lois et vous les connaissez bien. L'Église se réjouit aujourd'hui de votre retour en son sein. Ainsi, nous allons vous accueillir pour votre réintégration au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit. Papa Pasteur, lève-vous. Papa Pasteur, lève-vous.
Saint-Esprit. Seigneur Jésus, en obéissant à ton commandement, ton Église vient de procéder à la réintégration de celui qui a accepté aujourd'hui de se joindre à nous et de porter sa croix vers toi afin que tu te souviennes de lui et de nous dans ton céleste royaume de justice et de gloire. Protège-le de tout péché et affirme-le constamment dans sa foi en toi. Sois son guide et son protecteur de tous les instants et manifeste ainsi qu'à nous ton éternel amour au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous tous aujourd'hui et à jamais au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Faki pour la sortie. Tata Molimo Monsanto Tokoti Natango Nabiso ya Matondo Ndenge Bauti Kote Yabiso
na likambo oyo etali matondo. Tango toko kende na mandaku, toko kiko tanga lisusu na kati na mokanda na Malachi. Trois, à partir 3:10, to na liboso nyonso. Wana ezali boyokani entre Nzambe na bana na Israël. Po ete moto nyonso amema matondo na ye. Moto nyonso amema mabonza na ye. Natina ete ndako ya Nzambe ezanga eloko te. Tata Nzambe alobi, mettez-moi à l'épreuve et je vous ouvrirai les écluses du ciel. Tata Nzambe alobi, ete stoppe sa ye. Ya ko fongole la biso mbula ya ba benediction soki topesi tata nzambe akosopela la biso mbula ya mapamboli po ete biloko nyonso eza na kati na mokili ezali ya ye biso bato pe tozali bana na ye lelo ezali mokolo oyo tokopesa tokozongisela nzambe matondo. Yangwana tata mama tokanga motema te. Nzambe ayebi bozwi na biso. Tokosala exhortation te na mateya me balobi ke Nzambe azali partout. Il est omniscient, omnipotent, omniprésent. Ye akomona ka nyonso pe ayebi nyonso. Mokanda na Nzambe elobi na kati na 2 Corinthiens 9. De 6 à 9, toko kendetina 11. Que chacun donne, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Motonioso apesa ndenge abongisi na kati na motema na ye. Poete tata Nzambe akolingaka moto oyo akopesa kana esengo. Donc, kopesa. Kopesa dîme na tata Nzambe, kopesa matondo na tata Nzambe, c'est vraiment un acte de bénédiction que nous devons faire avec beaucoup d'obéissance. Et nous devons avoir confiance à la promesse de Dieu qui va nous donner toute une pluie de bénédictions. Yangwana batata na ba maman. Ndenge tobongamaki biso nyonso, tokobanda liboso na lecture biblique. Tango tokosala yango, nde sima ba protocole bakoyela biso basani, tokosala ndenge tosalelaka par mouvement. Donc tokobanda na CPK, tokeyi epai ya batata MS. SK, ba protocole, fluki, soki faki, jeteki, ba maman, koreki, dirigeant, toke ko soukisa na scout na Croix Rouge. Ezali eloko tokosala na limemia. Ndenge toyaka na molongo malembe, ozali koyako pesa libonza na Nzambe na yo. Na yango tokobanda na libondeli tango tokotanga psaume 136 tokotelema biso banso na kosenga biso banso totelema po biso banso toko répondre na maye oyo komami na kati na psaume 136 tobondela na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Nzambe na bolingo, Nzambe na nguya. Yo keleki moto na kati na mokili. O pesa ki ye avant même osala ye. O sali mokili po eta kwa kozala na pasite. Nyonso ezala na ye. Eloko moko ezangi yo Nzambe ezali te. Me po ete Nzambe yo kotongaka alliance na moto. O sengite moto abonzela yo.
Nzambe na biso, nzambe na biso, oye salamaki na bana na Israel na tango wana. Oye bazali ko bonza baniyama, oye bazangi tash. Lelo ye pa ina biso, papa Simon Kimbangu kiangani, o sengi biso to mema, oyo to bongisi na kati na mitema na biso. Nde tango yango ekoki, poete mwana moko moko li bota moko moko to ya ye pa ina yo, poto koko okanisa yo. Natango ezalaki un dixième ya bozwi na biso. Me papa yo zali nzambe ya bolingo, opesi biso posibilite wana po ete moto na moto asala. Yaka yo moko akompanye biso, banda e bandeli tina suka na kombo ya tata, mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Totele mabiso banso. Na kombo ya tata, mwana pe tata, molimo mosanto. Tokotanga, psaume 136. Yango ezali na maloba, oyo tokoloba. Loba yango na kati na motema na yo. Koloba kona likolo na mbebote, po ezali na liboso ya tata Nzambe. Mapambo linde ko ya na tango yo. Oyo yo zali en communion, ozali ko pesa mbeka epai ya Nzambe na yo, ozali ko pesa matondo epai ya Nzambe na yo. Tango lobi na kati na motema ozwi, soko lobi na monoko kozwa te, yango wana to bonga matoza na liboso ya tata Nzambe. Tango nyonso na koloba tokozongisa, car sa miséricorde dure à toujours. Donc tokotanga du premier verset jusqu'au 26e. Torozong isaka toujours, car sa miséricorde dure à toujours. Tokobanda, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Louez le Dieu de Dieu, car sa miséricorde dure à toujours. Louez le Seigneur de Seigneurs. C'est lui qui seul fait des grands prodiges, car sa miséricorde dure à toujours. C'est lui qui a fait les cieux avec intelligence, car sa miséricorde. C'est lui qui a étendu la terre sur les eaux, car sa miséricorde. C'est lui qui a fait les grands luminaires, car sa miséricorde. Le soleil pour présider au jour, car sa miséricorde dure à toujours. La lune et les étoiles pour présider à la nuit, car sa miséricorde. C'est lui qui frappa les Égyptiens dans leur premier-né, car sa miséricorde. Et fit sortir Israël du milieu d'eux, car sa miséricorde. À main forte et à bras étendus, car sa miséricorde. C'est lui qui coupa en deux la mer Rouge, qui fit passer Israël au milieu d'elle, et précipita Pharaon et son armée dans la mer Rouge. C'est lui qui conduisit son peuple dans le désert. C'est lui qui frappa des grands rois, qui tua des rois puissants. Sihon, roi des Amoréens, et Og, roi des Bazan, et donna leur pays en héritage, en héritage à Israël, son serviteur. C'est lui qui se souvint de nous quand nous étions humiliés, et nous délivra de nos oppresseurs. C'est lui qui donne la nourriture à toute chair. Louez le Dieu de cieux. Tova dans la bisson. Tosengi na ba protocole ba yela bisso. Batia basani na liboso. Totondi tata Nzambe oyo akopesa kabiso makoki oyo apesi biso souffle de vie. Oyako pesa kabiso misala,
oyako peta apesa kabiso nyoso miséricorde na ye ezala seko na seko. Apaki. Thank you.
Faki.
Tobondela. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Papa Simo Kimbangu kiangani na kati notomoni papa kisolokele papa dialungana papa diangienda kuntime banzame na kati na yonzame molimo mosanto. Papa yo moni maemansu esalami na kati na esikao na mokolo tokangaki ya matondo. Ndenge osenga kiyango na bileko na bikeke oyele kaki biso bana na yo na kati na paroisse ya Paris Saint-Denis to répondre na volonté na yo nzambe na biso mwana na mwana banda na kati na ndako abongisi enveloppe na ye po na yako zongisa matondo epai ya yo tata nzambe papa yo moni. Yo yebi esengeli ya mwana moko moko. Yo yebi pasi ya mwana moko moko. Papa, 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 to bengi yo na tango yo. Poete papa, yo ya o répondre na besoin ya mwana moko moko et au travers. Ba enveloppe oyo ne mitema na biso to pesi epai na yo. Ne alliance na biso te yo ko sele epai na yo. Po ete yo lobi tozali bilombe, tozali ba ponami na yo. Ya mwana papa kanisela mwana moko moko. Kanisela couple moko moko. Kanisela famille moko moko. Na kati na ba problème bazali na yango. Po ete yo zali, nzambe ya ko pesa ka solution. Pesa solution na mwana moko moko. Fongola ba ekluse ya likolo ya benediction poete mwana moko moko amona te nzambe yo realize promesse na yo poete yo zali fidèle en tout temps et en toutes circonstances ya mwana papa to pesi ba offrande na biso na maboko na yo to pesi matondo epai na yo pe to zongisi yo matondo na mayemo zali kosala na biso pesa biso santé. Pesa biso santé physique. Pesa biso santé spirituelle. Pesa biso santé financière. Poete yo sengi biso totonga nkamba Yelusalemi. Totonga lingomba na yo. Papa soki maboko makauki tokokokate. Yangwana papa tondisa maboko na biso. Poete papa tango nyonso to pesa ka yo. Yo zali nzambe na bolingo lingi kozwa niongo na mokilite. Yo lobi kaka na mbongo na bino ya makala ya nguba oyebo kumisila ka motoki ya wananga na lingi ete koka kotonga mosala oyo oyo akotonga kakozwa kambano biso tebike papa ukanisi ni mwana moko na esika oyo baye pe bazuite papa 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 kanisila bangwata na volonté bazali na yango po ete mbala ya sima bango ba koka kozwa nde yango tosengi epai ya bino misato ya bule. Na kombo ya tata, mwana, pe tata, molimo mosanto. Amen. Na kombo ya tata, mwana, molimo mosanto, tokoti bongo na parti sociale. Kimbangisme oye. Oye. Kimbangisme oye. Oye. Kimbangisme oye. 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 Espoir du monde, Église universelle. Ezalindengwana. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Mate Anabiso ya mokolo ya lelo, et Salami Bongo, na papa Selo Avewakio qui se loquele Charles. C'est lui le prédicateur du jour qui nous a fait ses lectures successivement dans le livre de Psaume. Au chapitre 139, du 1er au 11e verset, les commandements. Il les a tirés dans le livre d'Exode, chapitre 20, verset 1er au 17e. Et pour le texte de méditation, il a tiré dans le livre de 1 Samuel, du premier chapitre, premier verset, jusqu'au 13e. Et dans sa prédication,
Il nous a recommandé une lecture dans le livre de Jérémie, chapitre 23, versets 23 à 24, et dans Philippiens, chapitre 1, versets 4 à 6. Le thème de son exhortation est « Répentons-nous ». Thème Yatata Motei Nde Apesibiso Ezali Katina Repentance Toyeba Nini Esengeli Tokoka Kosala Pona Mabeo Tokosala Ka Toyeba Kobalula Mitema Nabiso Na Etamboli Nabiso Nabiso Tope Sabino Mbote Faki. Libala Moninga Zui Topesa ba papa ba mama na biso ba pesi biso esengo makasi mbote na kombo ya tata mwana molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto merci to sengi bongo na papa kuzulu nembamba pe mama mayamba ngenda Josephine botele mela biso Tosengi na papa pasteur watu songa bio Laurent pe mama Lukilunda Wumba Rossi bango bazali bongo ba parrain oyo basimbaki les jeunes mariés botele mela biso tope sa bino mbote Faki Simba bana elengi ko simba bana to pesa bango mbote pe ba encouragement na kombo ya tata mwana molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto merci